Zalina mokolo mboko manso mabomba mimakomo nana awezali biso na mokili oyo tosakola mpe tosala na solo wete zalina mokolo mboko manso mabomba mimakomo nana se manso makoleka kasiela kaya nzambe koleka te kinwe salema mokili monso sola ya solo buka sobwa nzambe se manso makoleka kasiela kaya nzambe koleka te kinwe salema mokili monso sola ya solo buka sibwa nzambe na tongo ya Noa tokanisa bandi Sodoma Gomora tokanisa bandi milelwe komeli biso tomoni pamba ela kaya nzambe koleka te na tongo ya Noa tokanisa bandi Sodoma Gomora tokanisa bandi milelwe komeli biso tomoni pamba ela kaya nzambe koleka te inwe salema bandi mibasepela inwe salema bandi mibasepela inwe salema bandi mibasepela inwe salema. J'assure que je vais bien travailler, merci. Non. Na Kumba Zambé Tata, on appelle mon santo, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, chers amis téléspectateurs, Balandiana Wabilo, Guiloran Lobela, autrement dit, analyste spirituel, Tokuta et Nabino, une fois de plus, dans la émission Tokosa et la cabine, les analyses spirituelles. Ndenge Tokoba Kabatata, maman, émission des analyses spirituelles, tout ça, la Yamona sentimate, tout ça, la Yamona plaisanterie, tout ça, la Yamona poétéo, c'est pélaté, à ces émissions des analyses spirituelles. Tout ça, la yamon peut être Nzambe sepela. Nzambe soki a sepeli oyo Nzambe abongiselaki yo nangai nete kozwa yango. Kasi soki Nzambe a sepeli te, kasi soki Nzambe a sepeli te batata ba maman, et kozala na biso pasi po ete tokoka kozwa oyo Nzambe abongiselaki biso. Batata ba maman, toyebi ete émission des analyses spirituelles, tokosala yango na banzela misa. Banzela ya méditation. Banzela ya mabondeli pe banzela ya discipline spirituelle. Tant tozali discipliné, tant tozali kosala mabondeli, tant tozali kosala la méditation ou bien la concentration spirituelle, méditation na maloba ya papa, na banzembo na biso, na mikanda ya limomba, nde ezali kopesa biso mayele to ba mayele oyo tozali tango nyonso kosalela bino ba émission les analyses spirituelles. Kosalaka yango na sentiment te, kosalaka yango mpe na plaisanterie te. Kosala biso ezalaka Nzambe asepela, Nzambe soki asepeli oyo Nzambe abongiselaki yo na ngai nde tokozwa yango. Batata ba mama, soki Nzambe asepeli te oyo Nzambe abongiseli yo na ngai,
po ete tozwa yango ya solo batata bamama ekozala pasi. Yango biso tomipesa na koyekola mibeko to mikanda ya lingomba, koyekola banzembo na biso, koyekola maloba ya bapapa, et utata wana nde tokoyeba la vraie volonté ya Nzambe na biso tata Simon Kimbangu Kiangani oyo yo na ngai ntango nyonso tokosambelaka na mabondeli na biso, oyo pe yo na ngai ntango nyonso tokobelelaka na banzembo na mabondeli to na ntango nyonso oyo tozali na problème. Papa Simon Kimbangu Kiangani oyo azali incarnation ya Papa Diangenda, oyo azali incarnation ya tata Simon Kimbangu ya 21. Wana tokokota kuna na historique mingi te. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, émission des analyses spirituelles, comme je l'ai toujours dit. Ezali la seule émission Nzambe na ba angelu bakitaka bazali kolanda biso. Tozalaka na droit ya erreur te, tozalaka na droit ya sentiment te, tozalaka na droit ya plaisanterie te, parce que toyebi ete Nzambe alandaka biso, ba angelu pe balandaka biso. D'où tozali obligé topesa bino kaka ndenge, topesa bino oyo bango bapesaki biso, ndenge bango bapeselaki yango, ndenge biso tosalaka effort to transmettre yango epai na bino. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, chers amis téléspectateurs, chers internautes, chers abonnés, oyo biso tobengaka ba ange, parce que ba émission oyo les analyses spirituelles, soki ozali ange te ekolekela yo, soki ozali ange te ekopesa o mutu pasi pour comprendre réellement makambo oyo biso tosololaka na kati ya émission les analyses spirituelles. Tokutani na bino lisusu ndenge toprometaka bino à chaque fois bokobanda kozwa émission les analyses spirituelles oyo tokobanda kosala yango une fois par semaine par rapport à l'emploi du temps, et jusqu'à ce que biso na bino tokokoma ba vrai consommateur ya bilia ya monini. Émission les analyses spirituelles ezopona te, kopona nango ezali kaka ke mutu oyo azali na connexion spirituelle na tata Nzambe nde aboyeba kokonsome yango. Okoki ozala pasteur, so ozali na connexion spirituelle na tata Nzambe, vous comprenez émission des analyses spirituelles. Vous avez la facilité à kolanda yango parce que oyebi ete makambo oyo biso tozali koloba ezali basentiment. Donc ce que vous allez pasteur et que émission des analyses spirituelles vous comprenez yango te, il faut qu'on mette na ba question. Ce qui peut vous aller mondini, ce qui peut vous aller nani, sala effort. Nzambe zongisa yo na état spirituel oyo ko permettre yo maye oyo biso tolobaka boko mape na capacité ya ko comprendre yango, parce que utaka kaka na kati ya banzembo na maloba ya bapapa et puis na mikanda ya lingomba. Tokoleka tout d'abord comme d'habitude, Régie apesa biso une chanson pour écouter sa biso na concentration spirituelle na tata Nzambe. Je crois que avec Nzembo oyo nde ko permettre biso pe toyeba ndenge nini tokoki kopesa bino sujet na biso. Africa 21 TV, un nouveau monde. Connectez-vous et abonnez-vous pour recevoir chaque semaine une vidéo de l'émission Les analyses spirituelles présentées par votre humble Guy-Laurent Lobella. Les analyses spirituelles est un programme que Dieu regarde avec ses anges. Lorsque l'émission commence, Dieu descend avec ses anges entourés autour d'une table pour regarder cette belle émission de Guy Laurent. Sujet na biso ya mokongo lelo ezali oyo tokotisaki na lingomba tolongola, oyo pe tolongolaki tozongisa. Transformation oyo tokotisaki tolongoli, oyo tolongolaki tozongisi yango esika oyo tolongolaki yango. Yango ezali sujet oyo tokolobela lelo
na kati ya émission les analyses spirituelles. Batata ba maman, avant to kota na mozindo ya sujet na biso, to préférer Régie apesa biso tout d'abord nzembo. To savourer ensemble biso na bino nzembo, bongo na sima, to kozonga po ete to parler sur maye biso to bongiseli bino pona mokolo mwa lelo. Et tozali déjà koyebisa bino ete oyo tokotisaki tolongola, oyo tolongolaki tozongisa. Émission na biso tokolobela beaucoup plus sur mois de juillet. Na mois de juillet, tozali na ba fête ebele, tozali na ba événement ebele. Yango biso tozali ko benga yango ezali mois ya transformation. Tolanda nanu Régie na nzembo oyo Régie bogiseli biso bongo na sima tokutani na bino.
Merci na régie na zembo kitoko kopesi na biso ndenge to uti koloba oyo to kotisaki na lingomba to longola oyo to longola ki to zongisa yango wana ezali maloba ya mokonzabule tata Simo Kimbangu Kiangani oyo apesaki biso message wana alobi oyo to kotisaki to longola oyo pe to longola ki tozongisa yango esika oyo biso na bino tosali nini tolongolelaki yango wana ezali sujet oyo toko travailler yango ensemble na bino mais tolingaki toyebisa bino ke moi oyo biso tokoti moi ya juillet toko profiter na émission na biso ya mokolo mwa lelo to meka pe kolobela bino pe kolakisa bino ba événement oyo eleka na mois de juillet parce que bandeko na biso ya koreki ba uti ko fête na bango na mboka ya Nkamba Nouvelle Jérusalem et puis na ba paroisse nyonso esika oyo lingomba ezali mois de juillet biso tobengi yango mois ya transformation. Pourquoi tolobi mois de juillet ezali mois ya transformation? Tozali ko bandana nuana après na sima nde tokoya kozwa sujet na biso oyo tolobeli yango oyo tokotisaki na lingomba to longola. To préféré to banda na kolakisa bino ete mois de juillet ezali mois ya transformation. Alors tango tozali kolobela sujet oyo tokotisaki to longola oyo to longola ki to zongisa ezali pe une façon ya ko transformer likambo, c'est-à-dire likambo oyo ezalaki tango to longoli yango tozwi likambo mosusu to tiena esika wana to transformer likambo. Est-ce que biso tozali ko transformer makambo na ndenge ya malamu ou bien tozali ko transformer makambo na ndenge ya mabe? Tout au long ya émission na biso ndebo koyeba nini oyo biso to bongiseli bino. Mais tolingaki to lobela ndenge to uti ko loba tout à l'heure. Mois de juillet pour na biso ba analyste spirituel ezali mois moko ya transformation. Pourquoi tolobi mois de juillet ezali mois ya transformation? Parce que tozali na ba date historique ebele na kati ya mois de juillet oyo ezali ko lakisa transformation ezala ya biso bandi oyo ezali ko lakisa transformation ezala ya lingomba na biso oyo ezali ko lakisa transformation ezala ya banzambe na biso na mois de juillet. Mois de transformation selon les analyses spirituelles. Moi oyo memela ki biso makambo ebele. Moi oyo échangea ki biso. Bon oyo na biso échangea ki lingomba na biso échangea ki makambo ebele na kati ya lingomba na biso. Mois de juillet. Mois de transformation. Toko continuer na yango malembe jusqu'à ce que toko koma na esika oyo toko beta sete na likambo oyo etali mai tokotisaki to longola.
oyo tolongolaki tozongisa. Tobandi na mois de juillet date ya liboso pona biso bakimbangiste. Pourquoi papa analyste spirituel alobi mois de juillet ezali mois ya transformation. Na ba date historique ya lingomba na biso ndenge ezalaka. Tozali na ba date ebele. Na kati ya lingomba na biso parmi ba date wana lingomba ezali na ba date na yango. Et association, mouvement et service pe ezali na ba date na yango selon répartition ndenge mokonzi abule tata Simon Kimbangu asalaki yango. Soki pe otali répartition oyo tata Simon Kimbangu asalaki yango na esprit ya bonzambe. Pourquoi? Parce que chaque mouvement ezali na date na yango selon histoire na yango et selon pe histoire oyo ezali kobala na mouvement wana ezali kobala na makambu oyo yango ezekaka na date wana. Batata ba maman, mois de juillet ezali mois ya transformation. Déjà le 4 juillet 1951 nde ezali ebandeli ya histoire ya mois de juillet. Ya ba histoire ya mois de juillet. Vous allez comme mekapolakisa bino quelques dates ya mois de juillet. Et puis to pesi bino ba explication ya ba événement oyo yango elekaka. Et puis to komeka polakisa bino comment teste mois de juillet est comme mois de transformation. Le 4 juillet 1951 Papa Diangenda tango amoni vision na kati ya vision wana Papa Simon Kimbangu aye kolakisa ye ba jeune na kati ya vallée. Tango alakisi ye ba jeune ayebisi ye Diangenda tala alakisi ye ba jeune alobi tala ba jeune wana. Le 4 juillet 1951 ayebisi ye ba jeune wana bango okosala na bango mikolo ezali koya bango nde okotonga na bango lingomba. C'est-à-dire ba jeune oyo Papa Simon Kimbangu alakisaki Papa Diangenda alobi tala ba jeune wana bango okotonga na bango lingomba. Est-ce que ba jeune wana ezalaki ba jeune nyonso ya mokili mobimba? Est-ce que ba jeune wana oyo balakisaki Papa Diangenda na vallée ezalaki ba jeune nyonso ya mokili mobimba? Omona yango ete ezalaki ba jeune nyonso ya mokili mobimba te, mais ezalaki ba ponani ba jeune oyo batiamaki bilenge, ba jeune oyo ba transformaki bango po ete bapesa ndakisa na mokili mikolo bizali koya. Yango moni journée wana Papa Diangenda Papa Simon Kimbangu kiangani a dédiaki yango epai ya jeunesse kimbongiste. Et lelo oyo lingomba na biso tokoma ko fete na date wana ba jeune ya mokili mobimba oyo bazali lokola espoir ya lingomba, oyo bazali lokola espoir ya lingomba. Le 4 juillet 1951 est-ce que yo na ngai ozalaki parmi ba jeune oyo bazalaki transformé pona bapesa ndakisa na mokili mikolo mizali koya? Est-ce que yo na ngai ozalaki parmi ba jeune oyo Papa Simon Kimbangu Papa Diangenda tiaki bilenge? Et ce qui otali après avoir komona ndoto oyo Papa Diangenda monaki yango komona pe Papa Diangenda abandaki kobongisa bilenge
Tango papa Diangenda a moni vision, papa Simon Kimbangu alakisi alobi tala na vallée le 4 juillet 1951. Alobi tala na vallée, ba jeune okosala na bango. Okotonga na bango lingomba. Ba jeune oyo okosala na bango mikolo mizali koya. Et papa Diangenda a procédaki na mosala oyo babengi yango kotia bilembo epai ya bajene. Papa Diangenda pe a déclaré ye moko alobi tozali kobongisa bajene parce que mikolo mizali koya azala ndakisa na kati na lingomba. Espoir de l'église, jeunesse qui bongisa. Est-ce que yo na ngai lelo vi comportement na biso, vi misala na biso, vi elobeli na biso, vi etamboleli na biso, vi oyo nyonso tozali kosala na se ya tango ezala na lingomba. Est-ce que ezali misala ya baye bazali transformé po bapesa ndakisa na mokili? Wana ezali motuna oyo yo na ngai foto mituna na kati ya mitema na biso. Moi oyo ndenge touti koloba ezali moi ya transformation. Mo Kimbangu aye kolakisa ye yo jeunesse ngai jeunesse oyo bazalaki na vallée po ete batonga lingomba, po ete papa Diangenda asala na bango mikolo mizali koya. E ba jeune wana bazalaki ba jeune oyo babongisamaki, bazalaki ba jeune oyo bazalaki égaré, batiaki bango mopanzi. Est-ce que yo na ngai tata mama kimbangiste tozali parmi jeunesse wana oyo batiaki mopanzi po ete papa bazala po ete bapapa bazala fier na biso? Yo na ngai est-ce que tozali parmi jeunesse oyo bapapa batiaki mopanzi po ete tosala fierté ya lingomba, po ete tosala fierté ya tata Simon Kimbangu, po ete tosala fierté ya bamvoala, po ete tosala fierté ya mokonzi ya mbula tata Simon Kimbangu Kianga? Et yo na ngai est-ce que tozali parmi jeunesse wana? Mois de juillet ezali mois oyo epesameli biso le 4 juillet. Ezali date oyo epesameli biso jeunesse kimbongiste. Et biso nyonso toyebi ete objectif ya papa Diangenda ezalaki ete a transformer biso jeunesse kimbongiste. Tango tozali kokende kosala na misala ya l'État tozala ba exemplaire. C'est-à-dire azwi biso na yo na bisika ya ndenge na ndenge posa na ye ezalaki a transformer biso, a façonner biso, a latisa biso identité mosusu, identité oyo babengi yango molato ya papa Simon Kimbangu. Identité ya papa Simon Kimbangu. Tango azali kotinda biso na mokili mobimba, ezala na l'État, ezala na ba compagnie ya minene, ezala ba société ya minene, posa na ye ezalaki biso ba kimbangiste tozala ba exemplaire. C'est-à-dire alongoli biso na maboko ya baboti na biso, alongoli biso na ba coutume na biso, alongoli biso na ba famille na biso, alongoli biso na ba relation na biso, na ba misala oyo biso to bandaki kosala, a transformer biso. Apesi biso date ya le 4 juillet 1951, toujours dans le mois de juillet, mois de transformation. Yonangaï jeunesse kimbangiste, est-ce que tu allez pour répondre na ba critères de transformation? Est-ce que nous sommes transformés? Nous sommes transformés. Quand on lobi teme na biso sujet na biso ezali oyo tolongolaki tozongisa yango. Oyo pe tozongisaki, oyo pe tokotisaki tolongola yango. Nini oyo ngai na yo tokotisaki na lingomba, et nini oyo pe biso mibale tokutaki na kati ya lingomba, et que tolongoli yango tozali lisusu kosala yango ndenge wana te. Batata ba maman, tozali kolobela ba date historique oyo ezali caché, oyo ezali kobombama na kati ya mois de juillet, parce que je crois que date ya suka tokolobela ezali le 29 juillet oyo ezali ko clore mois de juillet par rapport ya ba événement historique na kati ya lingomba na biso. Toleki na date ya
le 4 juillet 1951, oyo ezali date ezalaki vision oyo papa Simon papa Diangenda monaki ya ba jeune oyo bazalaki égaré na vallée oyo bazalaki ba jeune transformé pour na kopesa ndakisa na Lingomba force to espoir ya Lingomba tokozwa deuxième date oyo ezali le 17 juillet 1972 batata ba maman le 17 juillet 1972 ezali date oyo mokonzi ya bule papa Diangenda azwaki initiative na idéologie ya kotransforme biso amonaki ete ezali na makambo ebele oyo kosalema na kati na Lingomba na biso esengeli na biso tozala transforme esengeli na biso bakimbangise tozala basantu po ete tokota na niveau wana ya kopesa ndakisa na mokili. Le 17 juillet 1972 nde papa Diangenda apesaki date wana pour na programme ya retraite spirituelle. Programme ya retraite spirituelle. Zaki programme ya mabondeli. Toyebi ete mabondeli ezalaka accompagné na banzembo. Toyebi ete mabondeli ezalaka accompagné na ba sacrifice. Toyebi ete mabondeli ezalaka accompagné na ba méditation. Toyebi ete mabondeli ezalaka accompagné na ba discipline spirituelle oyo etiaka biso a connexion spirituelle na Tata Nzambe. Programme ya retraite spirituelle et bandaki le 17 juillet 1972 et toyebi yango tozali na bandeko na biso ya Koreki ba jeune ya Bisika na ba jeune ya Lutendele oyo bazalaki ete tango papa Diangenda moni ete il faut transformer la jeunesse nde ayaki kozwa ba jeune oyo toyokaka ba jeune ya Bisika ayaki pe kozwa ba jeune ya Lutendele oyo ba jeune une grande majorité ya jeunesse kimbongiste bakotaki na retraite spirituelle wana pona kozala transformer pour ba répondre na ba envie ya Nzambe pour ba répondre na ba exigence ya Nzambe pour ba répondre na ba demande spirituelle ya Tata Nzambe bandeko na biso bakotaki retraite wana et na kati ya retraite wana toyebi ete banzembo esopanaka na ndenge moko ya kosakana te et na kati pe ya retraite wana biso nyonso baye toyebi ete tokotaka na retraite wana toyebi façon nini tozalaki transforme ba jeune ya Bisika ba jeune ya Lutendele toyebi ndenge nini tozalaki transforme date yango ezalaki le 17 juillet 1972 posa ya papa Diangenda ezalaki a transformer jeunesse kimbangiste kaka na mois de juillet le 17 1972 papa Diangenda asali programme spirituel wana ezalaki général ezalaki programme moko ya makasi parmi ba programme oyo tozalaka nango na Lingomba programme ya mabondeli wana ezalaki programme moko ya makasi pona kotransforme yo jeunesse kimbongiste pona kotransforme yo na ngai tata mama kimbongiste po ete to répondre na ba exigence ya Nzambe na ba demande ya Nzambe et na bitinda oyo Nzambe akotinda biso moi yango epesameli biso oyo tozali oyo mois de juillet mois de transformation. Est-ce que yonanga esika tozali nous sommes transformés selon la volonté divine de papa? Est-ce que nous sommes transformés selon le programme spirituel ya papa? Mingi bakoloba oui parce que je suis kimbangiste. Mingi bakoloba oui parce que je suis patati patata. Est-ce que nous sommes transformés?
pour te répondre na ba exigence, ba demande, ba recommandation ya tata Nzambe, ya bamwa la misat, ya papa Simon Kimbangu, ya mokonzi ya boule tata Simon Kimbangu Kyanga. Raison pour laquelle okomona yango ete makambo mingi oyo biso tokomi kosala na période ya retraite tozalaki kosala yango. Batata ba mama, lingomba oyo ezali lingomba ya molimo mosala. Lingomba oyo ezali lingomba ya molimo mosala. Donc oyo nyonso azali kimbangisa, il faut tosalaka très attention na makambo ya lingomba. Ne prenez pas ba sentiment na biso tozwaka makambo mususu te tokotisa yango na makambo ya lingomba, ezali très dangereux parce que mutu nyonso oyo alekaki na ba période wana nyonso oyo ba papa babadai ko préparer biso azangi témoignage te, azangi pe événement moko spirituel te oyo ebangisaka ye kosala mabe, oyo ebangisaka ye kosala mabe. Ndenge toutaki koloba teme na biso ya mokoma lelo ezali oyo tokotisaki na lingomba tolongola yango parce que posa ya Nzambe ezali oyo biso bapesaki biso epai ya bapapa totika yango tosalela yango parce que lolenge oyo bapapa bapeselaki biso ezalaki lolenge oyo batransformaki biso deja. Bapapa batransforme biso bapesi biso mibeko bolingo misala. Donc esengelaki na biso batata ba mama tokanga makaka na makambo oyo bapapa batikelaki biso parce que tozwaki yango na moment oyo tozali transformé, tozwaki yango parce que ezalaki déjà biloko ya baye bazali transformé. Tozalaki na banzela ebele mingi kati na biso bazalaki na banzela ya masanga, mingi kati na biso bazalaki na banzela ya kindumba, mingi kati na biso bazalaki na banzela ya soloka, mingi kati na biso bazalaki bato ya misala mabe. Banvoila ba transformer biso, ba pesi biso posa na bango, ba transformer biso, ba pesi biso posa na bango. Balobi bino bakimbangise botambola lolenge oyo bokoti retraite, tokoti retraite, tosali tokatisi ba ekulusu, tokatisi ba bible, tosali ba sacrifice ya ndenge na ndenge, événement ya makasi. Événement ya makasi tozali kolobela ezali ya le 17 juillet 1972. Esika nini oyo programme spirituel ya makasi oyo esalemaki ndenge tozali koloba journée wana epesameli bandeko na biso ya koreki, bapapa na biso na bamama na biso ya koreki. Est-ce que nous sommes transformés? Bapapa na biso na bamama na biso ya koreki. Est-ce que tozali transformés selon la volonté divine ya tata Nzambe, ya tata Simon Kimbangu Kyangani, ya bamvoila misatu, ya mokonzi ya boule tata Simon Kimbangu Kyangani oyo azali kotambisa biso? Est-ce que nous sommes transformés? Mingi bakoloba oui, nous sommes transformés parce que tolataka uniforme. Mingi pe bakoloba oui, nous sommes transformés parce que toyembaka na chorale. Mingi pe bakoloba oui, nous sommes transformés parce que tokendaka na nkamba tosalaka tinta. Est-ce que nous sommes transformés? Est-ce que ceux qui tozali transformés? Comportement ya mabina biso bana ya koreki tokangami na yango tonani. Comportement ya mabina biso bana ya koreki tokangami na yango tonani. C'est-à-dire distraction et koteli biso na nzela wana. Mais soki otali parcours na biso bana ya koreki, lolenge na biso bana ya koreki, misala na biso bana ya koreki, ezaleli na biso bana ya koreki, ezaleli ya mabondeli. Ezaleli ya mabondeli. Ezaleli moko discipline spirituelle ezalaka na kati na biso. Parce que papa zalaki na posa transformer bino. Papa zalaki na posa transformer biso. Totikala na identité wana ya mabondeli. Totikala na identité wana ya koyembela kanzambe banzembo oyo ezali kotangisa bato mai ya miso. Totikala na identité wana ya kosepelisa kanzambe ou bien ya kolongola kanzambe tango nyonso kanda. Mais tokotisi mabina.
mokonzi abula lobi oyo tokotisaki tolongola oyo mpe tolongolaki tozongisa yango esika ezala posa ya bapapa ezalaki batransforme biso bapesi bino date ya le 17 juillet 1972 oyo ezali date ya événement ya monene na kati ya lingomba na biso retraite spirituelle la transformation epesameli biso bana ya koreki mais totala comportement na biso c'est distraction ezali te kati na biso par rapport ya idéologie ya papa Simotumba par rapport ya idéologie ya bamvoila est-ce que distraction ezali soki distraction ezali te kati na biso bizaleli ya mabina ya défilé oyo ezali kokota na kati ya lingomba banani bazali bapromoteur mois de juillet mois ya transformation yo na ngai mpe tozali na kati ya mois wana jeunesse kimbangiste bandeko na biso ya koriki date ya mois de juillet ebombi makambo ebele biso baanalyste spirituel tolobi ezali date ya transformation mois ya transformation makambo ebele sur le plan spirituel ya transformation esalemaka na date wana ya mois de juillet par rapport ya bajour tozali na bajour ebele ndenge touti koloba tozalaki na le 4 tolobeli le 17 juillet oyo le 4 oyo epesamelaki ijuki jeunesse kimbongiste toye lisusu kolobela le 17 juillet oyo epesameli bandeko na biso ya koreki et cette fois-ci toye kozwa mois date ya le 8 juillet le 8 juillet batata bamama biso nyonso toyebi na kati na lingomba na biso toyebi testament ya mokonzi abule tata Diangenda ntango apesi testament après mikolo eumelaki te mokonzi abule papa Diangenda akendeki na mboka ya Genève le 8 juillet ezali date ya décès ya mokonzi abule papa Diangenda oyo ezali premier chef spirituel ya lingomba ya tata Simotumba atikaki biso le 8 juillet na mboka ya Genève alataki nzoto et à se transformer atiki nzoto oyo ye alataki alati nzoto mosusu mois ya transformation date oyo ezali dédié na lingomba lingomba na biso ezalaka na badate misato badate oyo ezali dédié na lingomba c'est-à-dire baresponsable ya baparoisse mouvement association bapesaka lingomba maboko po ete lingomba alakisa présence massive na ye na mboka ya nkamba par rapport ya misala kopesa rapport compte rendu mpe kozwa makasi ya sika le 8 juillet tozali na le 8 juillet le 12 octobre na le 6 avril wana ezali badate oyo epesameli lingomba nzoka nde lingomba mpe ezali na date oyo ezali na kati ya mois ya transformation le 8 juillet mokolo papa Diangenda se transformaki alati molato ya sika lingomba mpe epesameli date wana ce qui veut dire awa tozali komona yango ete même lingomba ezali na obligation ya se transformer par rapport ya esaleli ya makambo mois de juillet mois ya transformation lingomba ezali na mois wana ya transformation lingomba pe ezali na obligation ya se transformer na baparoisse na biso esaleli na biso ya makambo est-ce que tozali korépondre na baexigence ya lingomba tel que batexte ya lingomba elobeli yango ndenge batexte ya lingomba elobeli yango est-ce que tozali korépondre yo ozali responsable ya paroisse
otambwisaka département moko boye songolo, otambwisaka paroisse moko boye songolo, est-ce que le 8 juillet yo orépondaka na ba critères ya transformation oyo ya le 8 juillet zali na kati ya moya ya transformation pona ko transformer Lingomba oyo dans le bon sens, ou bien au contribuaka pona ko transformer Lingomba oyo na ndenge ya mabe. Soki yo zali ko contribuer pour ete o transformer Lingomba oyo na ndenge ya malamu par rapport ya esaleli na yo, par rapport ya ba réponse na yo, ou bien ba exigence oyo mokonzi abula kosenga katango nyonso na mboka nkamba. Tostombeli yo musala malamu. Mais soki ozali ko répondre te, ou bien ozali ko répondre na ba exigence oyo na ndenge ya malamu te, posa na yo ezali o transformer Lingomba na ndenge ya mabe. Moi oyo ezali moi ya transformation. Yo na ngai esengeli na biso tosala effort. Toyekola ndenge nini tokoki ko contribuer pona ko transformer Lingomba. Ndenge nini tokoki ko contribuer pona ko transformer Lingomba oyo. Vous allez responsable ya paroisse. Vous allez responsable na province moko boye, na pays moko boye quelconque. Na sika moko boye quelconque, sika moko boye Lingomba ezali. Vous allez responsable. Vous allez kotambisa bandi. Lingomba. To pesa meli date na moi oyo ya transformation, moi ya juillet. Et ça le na biso ya mosala. Et kate na biso ya makambo. Makambo oyo biso tozali kosala na kati ya Lingomba. Est-ce que tozali kosunga mokonzi ya bule pour to transformer Lingomba oyo na vision ya banvoa la misa? Est-ce que tozali kosunga mokonzi ya bule pour to transformer Lingomba oyo na vision ya Tata Simon Kimbangu? Lingomba pe epesa meli moi, epesa meli date na moi ya transformation oyo tolobi yango moi ya juillet. Le 8 juillet ezali date oyo Papa Diangenda a se transforma ki alati molato mususu ya sika. Et date wana epesa meli biso na Lingomba pour être to transformer mboka ya Yerusalem, pour être to la sa présence na biso epa ya mokonzi abule, pour être apesa biso lisusu nguya ya sika oyo tokoya kosalela misala bisika oyo biso tokozala a transformer biso. Tango batu bakendaka na nkamba pona kopesa likabo epa ya mokonzi abule, est-ce que yo na ngai tokendaka po tozala transformer, po toya pe kotambwisa bandimi, to transformer pe bandimi oyo biso tozali kotambwisa na baparoisse na biso? Tango batu bazali kosala musala, bino bozali kolala. Tango batu bazali kokende na nkamba pona kozwa transformation, yo na ngai esika tozali kolala. Pourquoi? Parce que nous ne sommes pas connectés dans les affaires. Et tous allons au sala, mon sala nzambe na sérieux. Nous ne sommes pas connectés. Tous les makambo mususu to kotisi. Oyo ezalaki tolongoli yango, bizaleli oyo balakisaki biso, tobwaki yango tozwi bizaleli mususu tolati. Il faut que les gars kasima Lingomba. Il faut asala kaka boye. Il faut kaka azala boye. Il faut azala boye. Est-ce que zali bizaleli boye ko transformer Lingomba? Parce que date ya le 8 juillet et pesa meli biso Lingomba na moi ya transformation, moi ya juillet. Donc misala na biso, ezaleli na biso, makambo na biso nyonso, il faut ebalana na maye mazali koleka na kati ya Lingomba na biso, il faut accompagner vision ya mokonzi abule Tata Simon Kimbangu Kiangani et accompagner vision ya banvoa la misatu to vision ya Tata Simon Kimbangu oyo ayaki kobikisa biso la race noire to poso moindo na senatam. Wana zali na part ya Lingomba. Date pesameli bino le 8 juillet. To date pesameli biso le 8 juillet. Mokolo oyo mokonzi abule Papa Diangenda akabola kinzoto na molimo alati molato mususu ya sika se transformer. Biso na yo Tata Maman Kimbangiste baye tozali ba responsable na ba paroisse et sengeli pe na biso to transformer ba paroisse oyo biso tozali kotambisa to transformer pe vie ya bandimi to transformer pe climat ya Lingomba par rapport à la vision
ya Tata Simon Kimbangu, vision ya Bangwala et vision ya Mokonzi Boule Tata Simon Kimbangu Kiangani oyo azali lokola chef spirituel ya Lingomba oyo azali kotambwisa biso batata ba maman le 8 juillet 1992 nde ezalaki date oyo Mokonzi Boule Papa Diangenda atikaki biso na 92 le 8 juillet 1992 nde Papa Diangenda atikaki biso na mboka ya Genève. Donc wana toleki na date na biso tobosa na yango te batata ba maman ete na date ya le 29 juillet tobandi nano na le 29 juillet oyo ezalaki apparition ya Papa Simon Kimbangu epai ya bayekoli na ye badisciple na ye na mboka ya Loa. Papa Simon Kimbangu azalaki na boloko toyebi ete Papa Simon Kimbangu atikaki biso na 51 mais na 52 badisciple oyo bazalaki na ye bazalaki dispersé partout et baye bazalaki na Loa. Papa Simon Kimbangu a visité bango après liwa na ye. C'est-à-dire, Papa Simon Kimbangu a visité Kibango dans Nzoto Moussousou. Il s'est fait transformer. A visité Bango, Basololi et Nassima Akeinaï. La transformation. Le 29 juillet 1952. Après l'Iwaya, Papa Simon Kimbangu na 51. Papa Simon Kimbangu a aparisaki lisusu na mboka ya Loa na 52 et pas nini bakoko mikala bazalaki na bapapa na biso mosusu oyo bakindeki na relégation na mboka ya Loa. Et Papa Simon Kimbangu apparaîtaki je crois 2 fois et pas ya ba disciple na ye. Mais awa lokola tozali kolobela mois de juillet apparaîtaki na date il y a le 29 juillet 1952 aye lisusu pour apparaître a soloni na bango a fandi na bango alie na bango na mois il y a août le 5 août 1952 tozali kolobela kaka transformation mois ya juillet zali mois ya transformation. Papa Simon Kimbangu après Liwana a se transformer, à apparaître dans Mboka ya Loa le 29 juillet 52. Le 5 août 52. Apparition et Salemaki na Loa. C'est-à-dire, mois de juillet, oyo biso tozali kolobela ngai na yo. Ezali mois ya transformation. Parce que l'événement spirituel mingi salemaki na mois de juillet pour ezalaki kolakisa transformation. Transformation. Le même le 29 juillet. Le 29 juillet 1958 nde sika nini Papa Diangenda ayaki kosala accident na mboka ya Lukulu. Accident oyo ba informaki ye pa ya Papa Simon Kimbangu maye makoleka kuna zalaki lokola sacrifice. Papa Diangenda andimi azala mbeka pote Lingomba oyo etongama na mokili mobimba. Papa Simon Kimbangu ayebisi ye okokende okosala accident na accident wana tala maye makoleka. Nani oyo akoki kondima yango? Nani oyo akoki kondima yango? Le 29 juillet 1958, Papa Diangenda asali accident na Lukulu. Histoire oyo elekaka na esika wana biso nyonso toyebi. Azalaki na batu azalaki na bango bakufaki. Yemoko pe akufaki mais a se transformer. Azongi na bomoi.
Et batu oyo azalaki na bango a transformer lisusu bango, a zongisi bango pe lisusu na bongo. Toujours na mois de juillet. Mois ya transformation. Ndeto pesibino quelques dates. Oyo ezali ko lakisa mois de juillet ezali mois ya transformation. Ba événement ebele oyo ezali ko lakisa transformation. Na molimo na biso, na nzoto na biso, na misala na biso, na makambu na biso, la transformation. Date oyo tozali ko kende kosilisa yango na kati na bikobo, yo boyi ozala transformer. Date oyo to moi oyo tozali ko kende kosilisa yango na kati na ba conflit. Moi oyo tozali ko kende kosilisa yango na kati na koswana. Moi oyo tozali ko kende kosilisa yango na kati na bitumba. Moi oyo ya transformation tozali ko kende kosilisa yango na kati na kochola na kofingana makambo ya ndenge na ndenge et tolobi ya solo ete. Mois de juillet ezali mois ya transformation. Misala na biso. Est-ce que ezali misala ou ezali transformé? Ce qui ezali transformé na lolenge ya malamu oyo papa balingaki ou bien ezali transformé na lolenge ya mabe. Yango papa Simon Kimbangu Kyanga nyalobi oyo tokotisaki batata ba mama tolongola. Oyo tokotisaki tolongola. Tozongisa oyo ba papa batikaki, tozongisa oyo ezalaki. Oyo tokotisaki tolongola. Mingi tango papa alobaka oyo tokotisaki tolongola bayebaka te. Tokotisaki nini? Tolongola kinini? Awa il faut zana liso ya bonzambe pour comprendre. Makambo oyo ezalaki ezalaka lisusu te. Makambo oyo tozali kosala lelo tokotisi yango po il faut zana liso ya bonzambe po omona ete likambo oyo ezalaki te. Likambo oyo ezalaka. Likambo oyo yango tolongolaki. Likambo oyo nde il faut tozongisa. Tokozongisela yango ndenge nini pe tokolongola yango biso tozali kosala mosala ya koteya. Tozali kolakisa bino bilembo. Na ba événement na makambo oyo biso na yo tokotisaki na kati ya lingomba. Bilembo. Ba événement. Makambo tobimisaki, makambo tokotisaki, ndenge nini tokoki kozongisa yango ndenge mokonzi ya bule tata Simon Kimbangu Kyanga alobaki na biso oyo tokotisaki tolongola. Parce que nzambe tango ba ye na mokili oyo bamvala misatu. Papa Simon Kimbangu ayaki na mission. Mission na ye akokaki kosala yango ye moko. Mais amoni ete likambo oyo biso tokozala te. Il faut to lakisa yango epai ya bato. Bato oyo bakosimba yango, bato oyo bakotambwisa yango parce que nzambe azalaka engate. Nzambe pe azalaka moto oyo tokoki koloba ke no azalaka égoïste te. Nzambe asali mokili après kosala mokili azwi yango apesi yango na responsabilité ya Adana Eve. Ya azotala ye na musika. Tambwisa mokili. Pesa biloko nyonso bakombo. Sala boye. Wana ezali ndenge nzambe atambolaka, ndenge nzambe afonctionnaka. Parce que biloko nyonso ezali bikelamu na ye. Tango asali yango azwi moto na moto apesi responsabilité. Adana Eve tala mokumba na yo. Mama Eve tala boye. Mutu na mutu. Nzambe azalaka ndenge wana batata ba mama. Papa Simon Kimbangu aye alongole biso na maboko ya ba oppresseur na biso. Papa Simon Kimbangu aye ko libérer biso bato moyindo parce que tozalaki coloniser, esclavagisme. Makambo ndenge na ndenge mondele akomaki kobenga biso ba makapo. Papa Simon Kimbangu aye ko remettre compteur à zéro. Moto moyindo akokoma mondele akokoma moyindo. C'est-à-dire par rapport ya ba responsabilité oyo mondela zali kosala lelo moto moyindo pe akozala capable ya kosala yango. Tala mission salvatrice. Mission ya monene oyo papa Simon Kimbangu ya kinana. Aye. Alokoti ngai na yo moto na libota na ye na famille na ye na coutume na ye na lolenge na ye na makambo na ye. Alokoti yo na ngai. A transformé biso ndenge touti kopesa bino ba date awa. Le 4 juillet 1951 papa Diangenda moni vision. Ba jeune ya kosala na bango.
Le 17 juillet 1972, Papa Diangenda kotisi retraite ya monene. Papa Diangenda kotisi retraite ya monene pour transformer jeunesse. Tozali na badate ndenge tozali kopesela yango. Zalaki na kati ya vision. Parce que likabo oyo ezalaki ete tango biso na yo tata mama Kimbangise tozali kosala yango, tosala yango na ndenge ya sembo, na ndenge ya honnêteté, na ndenge ya bonzambe, po ete nzambe asepela. Parce que posa na ye ezalaki ete yo na ngai totambwisa mokili oyo. Lelo soki tozwi retard ya makambo ebele batata bamama ezali parce que esaleli na yo, ezaleli na yo, makambo na yo ekoti na kati ya lingomba eboti misisa e lelo lingomba ezali kokende kosubir bamakambo ebele parce que yo na ngai tokotisi bizaleli na biso ya mabe, tokotisi misala na biso ya mabe, tokotisi ba comportement na biso ya mabe, maye nyonso oyo yo na ngai toyebi ete tokotisaki ya mabe. Mokonzi abule tata Simon Kimbangu kianga nyalobi na biso oyo tokotisaki tolongola, oyo tolongolaki tozongisa yango biso tokobetaka sete ntango nyonso. Likambo ya mikanda ya lingomba, botosi ya mikanda ya lingomba, parce que ezali volonté ya bapapa. Tozali kobeta pe lisusu sete na mayeba mvwana balobaki mibeko bolingo pe misala, mibeko ya lingomba ezali très important. Mibeko, un Kimbangise c'est quelqu'un qui respecte ba loi ya lingomba na biso. Un vrai Kimbangiste c'est quelqu'un qui respecte ba loi ya lingomba na biso. Mibeko ya lingomba tango balobi Kimbangise asalaka boete yo ozali kosala yango, ozali kosala yango pe tango mulai na kati ya lingomba. Quelle est votre intention? O transformer lingomba lolenge na yo ou bien totika lingomba lolenge ba papa ba transformer ki yango tozala na standard wana, parce que bango bazali banzambe bayebi eloko nini bazalaki kosala. Yo na ngai tozalaki na bikobo, tozalaki na masano, tozalaki na bafamille na biso makambo ya ndenge na ndenge mingi pe kati na biso bakangamaki na basoloka ya ndenge na ndenge ya famille. Mais papa ba transformer biso, papa ba longoli biso na ba moniololo wana nyonso, ba komisi biso ba Kimbangiste, ba pesi biso lolenge ya biso ya kotambola. Bazui mibeko batie liboso na biso, bazui bolingo batie liboso na biso, e bayebisi biso ete tosala misala. Misala wana nde yango ekokomisa biso bato. Bazui pe ba makambo batie, bazui ba makambo oyo ezali lokola ba garde fou batie libiso na liboso. Kimbangise asalaka boye, Kimbangise azalaka boete, Kimbangise azalaka boete. E biso na yo tokomi kozwa mobeko lokola ezali lisusu na tina te. Sala na yo nyonso oyo yo nini. Na banganga nzambe, na biso bandimi, na baye bamvoala babotaki na makila bana ya bapapa. Tokotisi bulu yeki na kati ya lingomba. Tokomi kosala makambo selo baposa na biso tolongoli nyonso oyo bapapa batikaki ya malamu. Mikolo ekoya batata ba maman, je crois que tokoluka topesa bino ba directive kolakisa bino makambo moko na moko esika bapapa batikelaki yango. Lokola tozali koloba awa ete biso ba Kimbangise tobinaka te. Tango yo zali kobina na défilé nani alakisi yo mabina wana? Yo kanisi ngai lokola na bina kate na zali Kimbangiste te, mais lokola yo zali kobina, est-ce que mabina zali permis na kati ya lingomba na biso? Otali Kimbangise ayiba kate, yo zali koyiba. Yiba na libanda atayaka kosenga bolimbisi, mais kati na biso tozali koyiba na kati ya lingomba tozali koliba. Mbongo ya lingomba tozali kolia, makabo ya lingomba tozali kosala. Oyo nyonso ezali ete koki kotonga lingomba po lingomba ekende liboso. Yo na ngai esika tozali. Batata ba mama, tokotisi makambo ebele. Tata Simon Kimbangu kianga nyalobi oyo tokotisaki tolongola.
oyo pe tolongolaki tozongisa yango banana mikanda ya lingomba makambo ya lingomba estamboli ya lingomba esaleli ya makambo nyonso lolenge bapapa batikaki toluka tozongela yango bapapa batikaki ni oyo bapapa batikaki toluka tozongela yango ndenge bapapa batikaki yango parce que posa na bango ezalaki batransforme biso tous à la transformer dans les affaires de Dieu, dans les affaires de l'église. Est-ce que toi et moi nous sommes transformés ou bien nous sommes en train de transformer l'église selon notre façon de faire? Toi et moi nous sommes transformés. Pour nous répondre à nos critères, oyo tata Simon Kimbangu azalaki na moposa ete biso ba kimbangi c'est tous à la capable. Ya kotambwisa moki. Tous à la capable ya côté ya mokili, tous à la capable ya kolakisa na mokili ete tala. Nzambe azali awa. Toi et moi nous sommes capables. Est-ce que nous sommes transformés? Ya correspondre na ba critères. Oyo banvoa la bataille kibiso. Est-ce que nous sommes transformés? Ya correspondre na ba critères. Oyo banvoa la ba inclika ki katina biso pour être tous à la représentant ya lingomba. Tous à la représentant ya lingomba, représentant ya tata Simon Kimbangu, ba ambassadeur. Oyo esika mokili koki ko tirer référence. Nazali pa ya kimbangiste. Oyambi mopaya. Kimbangiste azali kofinga moninga na ye kimbangiste na miso ya mopaya. Est-ce que vous allez transformer ou bien vous allez transformer œuvre salvatrice? Il y a papa Simon Kimbangu. Oh yo ba voilà déjà basi ba transformer qui a mon alolenge ya bonzambe. Transformation ndenge to uti koloba. Tous à la transformer pour te transformer ngomba na ndenge ya malamu. Tous à la transformer tata maman kimbangiste. Pour te zongisa lingomba na esika oyo ba papa batigelaki yango. Soki yo na ngai tozali kosala effort ya kozala transformer na sens oyo ba papa bakotisela kibiso na retraite te. Soki yo na ngai tozali kosala effort ya kozala transformer na sens oyo ba papa bamonela kibiso jeunesse na kati ya valete. Soki yo na ngai tozali kosala effort ya kozala transformer ndenge mokonzi ya bule papa Diangenda a se transformer ki le 8 juillet 1992. Soki yo na ngai tozali kosala effort ya kozala transformer lokola papa Simon Kimbangu le 29 juillet 1952 après liwana ye a se transformer ki po etakende ko visiter bakoko mikala na mboka ya lowa. Soki yo na ngai tozali kosala effort ya kozala transformer te lokola le 17 juillet 1972 mokonzi abule tata Diangenda akotisaki retraite ya malamu oyo tobengi yango retraite spirituelle pona ko transformer biso ba kimbangiste tozala basantu liboso na Nzambe po ete tosala mosala oyo ya tata Simon Kimbangu na ndenge ya sembo. Soki yo na ngai tozali kolinga kozala transformer lokola papa Diangenda se transforma ki le 29 juillet. Ndenge nini ngai na yo tokosekwisa bato ndenge mokonzi ya bule papa Diangenda asekwisa bato? Ndenge nini ngai na yo tokosala mosala oyo na mokili mobimba emona na ya solo ete tala bakimbangisi bazali ba référence? Ndenge nini ngai na yo tokose transformer po ete tokoma ya solo bana ya tata Simon Kimbangu oyo ayaki na bango oyo balakisaki na vale oyo pe bakotaki retraite po ete bakoka kobongola makambo na ndenge ya malamu po ete lingomba oyo ezala implanté na mokili mobimba. Yo na ngai soki tozali kolinga ko se transformer ndenge wana te tina na biso na kati ya lingomba ezali nini e posa na biso pe na kati ya lingomba ezali nini? Lelo oyo institution ya lingomba na miso ya bonzambe tozali komona yango makambo nyonso oyo ba papa batikaki
bato bazali kolongola malembe bapapa balobaki boye biso tobakisi ya biso bapapa batikaki boye biso tobakisi ya biso bapapa basalaki boye biso tobakisi yango mois de juillet ezali mois ya transformation. Yo na ngai tata mama kimbangiste na responsabilité nyonso oyo ozali na yango luka ozala transformer o transformer pe mosala oyo epesameli yo na ndenge ya malamu oyo bapapa batikaki tika yango ezala esika wana soki pe olongolaki zongisa yango esika bapapa batikelaki oyo pe yokotisaki na lingomba zongisa yango esika otaki na yango po ete posa na biso ezali tozala lolenge ya bamvoala tozala lolenge ya tata Simon Kimbangu oyo bapapa bateyaki biso. Analyste spirituel Guy Laurent Lobela. Émission na biso moko mwa lelo ndenge tolobaki tozalaki juste na posa ya kolakisa bino mois ya lelo et mois de juillet ezali mois ya transformation. Tozali kokende le 29 juillet oyo ezali date ya monene ya accident ya papa Simon Kimbangu ya papa Diangenda. Na kati ya accident wana ndenge toluti koloba liwa ezalaki na kati ya accident wana pe lisekwa ezalaki liwa ezalaki lisekwa ezalaki le 29 juillet ya année oyo bandeko na biso ya 26 balobi bakozala na nkamba biso tosalaki ba émission pe tolobelaki yango tokozala lolenge nini tozwi pe babiyano ya kanda na ya malamu mais mokonzi abula lobi lokola bandeko nanga bazali ko comprendre te baboyana no sikoyo mais tozali kolandela na se tozali koyoka ete bakokende le 29 juillet 1958 liwa ezalaki lisekwa pe ezalaki des événements spirituels. C'est-à-dire makambo ya Nzambe soki tosali yango na ndenge ya malamu lisekwa ekozala kati na biso. Makambo ya Nzambe soki tosali yango na ndenge ya malamu lisekwa ekozala kati na biso. Mois de juillet, mois ya transformation. Nzambe ako transformer biso. Soki tozalaki ba wei akosekwisa biso. Soki tozalaki ba wei akosekwisa biso. Le 29 juillet, mois ya transformation. Date ya transformation. Liwa na lisekwa. Papa Diangenda alataki nzoto. Le 29 juillet, Papa Diangenda accident. Après accident, akomaki liwa ebebe. Yena batu oyo bazalaki na bango bakomaki bibembe. Papa s'est transformé. Azongi lisusu na bonzoto oyo. Atali bato bazalaki na bango atali bango nyonso bazali bibembe. Asekwisi bango transformation. Le 29 juillet, date ya liwa. Le 29 juillet, ezali pe date ya lisekwa. Baye bako sekwaka, baye bako zalaka na sembo, baye bako tambolaka na solo, baye pe bako tosaka malako ya tata Nzambe. Lisekwa na liwa. Liwa na lisekwa. Le 29 juillet, mois ya transformation ou bien date ya transformation. Souhaitez bandeko na biso oyo bazali ko bongama pona kokende na nkamba bon voyage. Émission na biso ya mokomo lelo isuki ka. Analyste spirituel Guy Laurent Lobela. To pesi mbote na mokonzi abule tata Simon Kimbangu kyangani. To pesi mbote na ba conseiller direct. Banganga Nzambe oyo bazali ko accompagner mokonzi abule tata Simon Kimbangu. Po ete likambo oyo transformation et salema na ndenge ya solo. Po ete mosala oyo papa Fombanza alobaki ete totonga nkamba soki totongi nkamba epasi na biso ekosela. Nkamba etongama na ndenge ya solo po transformation ya solo esalema bana na ye bamona kembo oyo balakelaki biso. Ndenge tolobi
mbote na banganga nzambe nyonso pe mbote na ba consommateur nyonso ya émission les analyses spirituelles. Les anges baye bakolanda ka émission les analyses spirituelles to pesi bino mbote boye ba ete kozali ba ange bisika bozali parce que maye biso to kopesa ka bino ezali bilia ya molimo. Nde to kote na bino très prochainement na ba émission mususu oyo to bobongisela bino. Merci beaucoup. Sona mokilio yo tosakola mpe tosalana solo wetezali na mokolo mboko mansoma bomba mimakomonana awezali biso na mokilio yo tosakola mpe tosalana solo wetezali na mokolo mboko mansoma bomba mimakomonana ikulase mansoma koleka kasielaka ya nzambe koleka te inwesalema mokili monso sola ya solo buka sobwa nzambe ikulase mansoma koleka kaselaka ya nzambe koleka te inwesalema mokili monso sola ya solo bukasi bwa nzambe. Na tongo ya Noa tokanisa pandimiso do magomora tokanisa pandimi lelwe komeli biso tomoni bamba elaka ya nzambe koleka te. Na tongo ya Noa tokanisa pandimiso do magomora tokanisa pandimi lelwe komeli biso tomoni bamba elaka ya